Mbote Ndeko Mike. Bonne manifeste citoyen. Manifeste citoyen, tout à fait poto, tout ça les manifestes des citoyens congolais. Et aller mon camp tout vite na suka ya mobu oyo. Esengeli te mapono salama. Soki mapono sanité, manifeste mosana biso. Webisa bana mboka babungama po mokolo wana bakotelema. Bongo totia transition sans Kabila. Te Kabila pembeni fongoli transition sika. Oto ibakokena nzela mapono. Toyaki totamboli tokukutana na bayi politique. Tokendaka bayambaka biso na MNC, na G7, na Dynamique. Toyaki pe awa na ndeko Kabu. Azaki na mwa bonga moke tosola militaire. Abaki tetango akozonga mikili ya poto. Nde tokosola mingi na ye na banza ata na poso akoya poso ya sima tokozala awa mpona kosola na ye ya solo mwana mboka olobi bokobongama ya solo bokobongisa peuple congolais po te ayeba nde kotelema kosalisa po ete Kabila akende soki mapono misali te mais so totali malamu peuple congolais aza maboko pamba Kabila aza na makoki nyonso manduki baservice de sécurité nyonso mbongo na maboko na ye. Est-ce que ya solo ekosimba bongo liboso na pesa ondakisa lokola mokolo ya le 19 janvier 2015 oyo yali yakolekisa mobeko ne ya mabe ya koboma nango mboka kuna na parlement azongisaka esima na nini be na maboko pamba te bayimboka bakitaka na nzela lomoto esalaki te Kabila akusomo alongoli mobeko na ye wana yo banzi soko leo bayimboka bakiti na nzela ba milioni moko milioni mibale yo kozo makasi akobeta bango masasi te lokuta pe mampinga wana ba mampinga ya biso basi bakomi kozwa mayele te batiki eloko wana oyo Kabila azokamata atutisa bango mituna biso na bango pasi moko tokobundela bango pe babundelaka biso mampinga basi balemi yambalo tokolika te bakovana bango te baya kobimisa makasi na bango pa ndeko na bango moko te bandeko wana bato basaka misala bazwaka mwa lomeya bafutaka mpako po efuta bango mampinga basi bazwi mayele soko bazwi mayele wana te bayokaka biso nde tokoteyaka ya solo bakoyoka bino nde bokoteyaka bango mwana mboka Mokebai tokende nanu mingi lisusu na New York tomonaki mikolo yo takoleka 72e Assemblée générale ya Nations Unies tomonaki mwana mboka Joseph Kabila azalaki pe kuna na discours na ye eloko nini ya malonga oyo simbi oyo koyeba kobongisa mboka na mikolo eza koya yo motuna na yo tuni ngai eloko nini oyo na simbi tuna ngai nde eloko nini ya sika eloko moko ya sika ezalaki te kaka be oyo alobaka mikolo nyonso mapono mekozala mokolo ekozala eyebanaka te botika biso toa souverain yango mwa etumba moke na Uvira MONUSCO moto aye kobikisa bino bongo souverain ngo ya nini kaka makambo alobaka mikolo eloko ya sika moko te makambo tosi toyoki te matoyi esali biso mpasi na kosala mpasi mboka ekozonga nsima ya kozongela be makambo kaka moko wana be makambo moko wana asali mibu 10 moko toye suna eleko te ya koyoka Kabila bokonzi ese esili ye esengeli avanda sui atika mboka mapono mesalama akoloba esu nini bokonzi ayaki mibu 5 ya liboso mibu 5 ya mibale balobi te mibu 5 na mokolo moko likolo esi ekoki mokili ya na posa koyoka yesu te biso moko bayimboka to na posa koyoka yesu te posa ya bayimboka ekomi te bokonzi ya sika eya bokonzi oyo yakanyaka oyo ya kopomola mboka oyo etie mboka ekomi bafulu solo kelasi eya te lotiliki eya te mai eyayi te bokonzi wana ekomi bokonzi ya kopima akendaki kuna mpo na ngai akendaki na ye kotambola yo moni te alobi liboso ya bato baya te na ndako yango ndako pole yo okanisi ntango Mobutu olandaka wa Mobutu alobaka na 1974 tala bato batondaka na ndako wana elingi oyo bate mokili ya yesu na ntina koyoka ye te mokili bakomi biso batwilika bakongo maponami ekosama mokolo nini yango nde motuna oyo akwai koyana kasi aza na eyano na yango te oyo toyebi te bango bakoluka nini bakoluka bokonzi ya seko na seko mpo bakomi kobanga bapomoli mboka basali makambo mabe ekiki
bakomi kobanga te soki balongo bokonzi moko mosusu batuna bango tata ndako oyo ovandaka eza ya yo eloko kobanga bobangi na bango yango wana ya solo mwana mboka avant tokóma na motuna etali maponomi mais tomoni ete bakongolais baza divise na kati ya New York kuna tomonaki baoyo batelemelaki ye na baoyo baza kosoutenir ye omoni eske na lolenge wana Congo bakongolais bakozala bomoko mpo batrouve solution yo olandaki makambo ya malamu makambo ya soni esami bayeke kozwa basoudanais bamalien bachadien soni baye kotuna bango bino boya bayi mboka boloba ni lingala okaki yango te olandaki yango te na bilili soni omoni mokonzi ya mboka aifuna bato te bokomi kosenga bapaya bokomi kosomba bato ya kosomba mpo baya kokumisa mokonzi na bino ya soni likambo esalami soni nayebi te soko mindele balandi bilili wana ya likambo ya soni mokonzi ya mboka akei mobembo bato ya koya mpona kokumisa ye baya te bokomi kosomba bapaya na misolo ya mboka te ndeko yo koboya ndeko basolo omoni bilili wana yo mpo omonaki yango lokwa nga na moni yango oyo baye na basoudanais babukinabe bikolo na bikolo baye kotondisa bango wana te bakumisa kabila wana ya lokuta wana ebimi na mpwasa motuna wana yo ebeyana nango ya solo mwana mboka olobi na ebe ya nango nayebi ya nango te yo moto olobi siko totala nano lisusu kaka na New York discours ndenge eselemaki na salle vide mpo na yo analyse nokosala message nini baprésident ya monde atie baoyo nyonso bazalaki kuna bapesaki na bakongolais bapesaki na bakongolais te bapesaki na kabila bayebisi ete toa na mposa koyoka o lisusu te mboka wana banda ozwa bokonzi be mobulu be bato kokufa bato nzala sika eleko bapesaki oyo ya bokonzi esi ekoki toaisu na mposa koyoka yo te yango omoni bayaki na bango te mpe bazalaki na bosolo bayebaki te baya te ata koya eloko ni ya sika balinga bayoka kuna oyo kabila alobaki wana yango basi bayoka yango te mato elembi nzela mosusu aki na mposa bino alobela yango mingi na Kisasa sika nakende oloba yango na nko kuna po alakisa bato na yeke nazali nano wana ya lokuta bato yebi te na oyo etali politiki ya mokili kabila azali na nzela oyo babengaka isolement diplomatique batie ye beye moko babi nzela na yo ya esu te nzela na yo ya kokende kotambola yango wana bapesaki maloba wana epai ya bayimboka te bapesi nde ye batalisi ye babi te salisani baponomi okenda otika bokonzi yango nde lilobo bapesaki ya solo mwana mboka awa kaka na maloba na oyo oti oloba ete faut transition esalema sans kabila soki maponomi esalemi te mais tolandi mpe ndeko Thierry Moseneko na cette société akoloba ete wana ezali ndoto ya baba ekosalema ndenge nini botika kolota kolanda wana te Thierry Moseneko aye koluka mwa lobiko oki ngai aye koluka mwa lobiko avandi abi nga na kozwa misolo wapi ye wana ayesi malambe mende akwa mwa misolo na moni ase mwa basociété ezanga mikanda bablusa mpona kopomola mbongo ya mboka bato babaka maloba oyo bango mo bakanisaka te bakoloba maloba mpona kosepelisa mokonzi omoni Thierry Moseneko mpasi bakoyokaka baye bokonzi yango na suka ayaki mpo azwa mwa eloko bokonzi yango ekomokende ye azwi te akomolela abi bokonzi etikala nano kolandaka bato wana te mpe yo moto oyo otunanga motuna na ye na yano na ye wana bato akolanda te etumba na biso ezanga kabila bambolombolo nyonso baa na pembeni na ye wana oyo bapomolaka mboka dalika otanga bakomona bango te bato bayeba esika bakendaka te lobi soko mpe yokomi mokonzi ozwi bango otie wana bakokumisa yo mpe na nzela moko baka na nzela te bango ya misolo baye koluka mwa lobiko asomba mwa mutuka bato bamona ye abima alata baba bayatala ye ana bozwi kwanda bango te kati na bango eza polele kati na bango eza polele ndeko Lambert Mende auto répondre mpe Moïse Katumbi alobi ete azocamaka ye lapamba libanda sengeli aya awa ye ata alobi bongo akotikala kozala candidat te mpo azala banationalité ebele ndeko babandaki na likambo ya Katumbi na likambo oyo ya bamercenaire lelo bakanga bilenge oyo bazalaki zingazinga ya Katumbi batia bango na boloko ye Mende wakokwakola wana akozala nini mpo basambisa bilenge oyo bana boloko oyo bana Colonel Arongwashi bakande na soni te
soni moto esila bango eloko na ye ndimaka bango soni ya kate bilengo bana boloko ba ozali po basambisi bango te tele okanga balongo likambo ya mercenaire ba ko bambela katumbi likambo ndako wana tele lo biloko kate be katoto ya na kati bako bimisango te po ani po moko nango o ba ko tanga ko bazo yango kate baloba kate ndako wana ya ngai tango ayaka awa po ya kosana bokonze bango basambisaka ye batuna likambo wana kaka po na ndako wana moko kaka ndako moko wana Jean-Claude Moyambo pe akangami be po na ndako wana kaka ndako moko wana elongo likambo ndako ekomi te azali moto abikolo ebele moto akongo te ndeko elikambo wana tosepelaka nango mingi po bazelele kwekoya tobimisa mikanda ya bato ya bango oyo bali na kotanga moko batanga awawa oyo azalaka directeur ya cabinet ya président beya batindaka ye mosala na Angola ti ambassadeur motindami ya Kabila liboso batinda ye na Angola batindaka ye wapi epai ya banoko te na Bruxelles banoko baboyaka ye pwani babe ana nationalité libale bayokaka soni te ntango babaka likambo ngo bakamati balongoli ye kuna na Bruxelles batindi ye na Luanda baboyi ye pa boye po ana nationalité libale kasi bango bakamati ye batindi ye na Luanda lokola mokili ekoma ya bango mboka ekoma ya bango bango bakoya kotanga ya katuni oyo ya bango ebimi na poisa bakomona ngo te yanko kolandaka omende akoloba te ya bokonzi yanko ya bokonzi evandi likolo ya mibeko te soko bango balingaka yo te bakosala nko nyonso oyo omende akoloba eya mopepe eya maloba te kati na ye eloko ezali nko ayebi te bokonzi ya oyo ye asungaka oyo ye akumisaka bokonzi na ye ya bokonzi ya nko ya mibeko te ntango bakoba makambo wana tuna yo batie makelele ebele ya babi te bakangi bakambo inasa mpo bautaki na idps te lelo wapi kosambisa bango omoni lombango balakisaki bilenge wana na etando eke tolobaki ali montage te lelo wapi kosambisa bango baya bato anko soko mpo otuni bango bakoyanola yo te lukani mende tuna ye bilengo botie na boloko wana botie bango mpe na boloko ofele boye basamba te wapi lokosambisa bango tika wana koandaka bato wana te ya solo mwana mboka tozonga sikoyo na likambo etali maponomi kolobaki maponomi esalema d'ici le 31 décembre remonte que ça irréaliste même lelo nanga akobongisa komisa calendrier électoral o bosengaka soki calendrier électoral ebimi ketindi maponomi tina 2018 tokozela manaka wana abimisa yango tokozela yango abimisa yango nde tokoyeba koyanga motuna wana sika toya na posa ya bimisa manaka wana toyeba yango posa toyanga wana posa na bino sikoyo tozonga sikoyo na likambo oyo ezali kolelisa bayimboka oyo etali passeport biométrique balobi semi biométrique faut batiango en quarantaine lelo faut congolais soit se procurer na passeport biométrique na yo pe faut que ne soit passeport biométrique nakosala boni ya bokonzi yango yo oyebi likambo ya passeport likambo ya passeport agence monene ya mindele babritannique Reuters batalisaki te passeport biométrique kanyaka eza nsima bakonzi ya mboka oyo basalela yango te misolo ekotaka na mabenga na bango basala société moko komo nango Semelex yango moto ezwaka misolo wana sika bamoni te passeport biométrique ekotekama te nzela te bakotisa misolo mingi réalité yango babi balongola passeport semi biométrique po bazwa nzela ya koteka passeport biométrique mingi eyabe likambo ya kanyaka ya likambo ya koloba te ntango otanga ye komo ameni oyokaki likambo apesaki likanisi apesaki alobi soko oza na passeport semi biométrique eya na visa okati lokasa na visa bakobamba yoka mokonzi momba makanisi ya kanyaka na moyibi ya kopesa na bayimboka omoni moto soko makanisi esebebi na moto lokola babaka motema elobaka be oyo etondi na kati eloko ni ebimi na monoko na ye makambo ya kanyaka bongo wana aza moto akokonza bato wana ya po bokonza ko tikani ye alobaka likwakwakwakwana mais mwana mboka tosala baréaliste lelo oyo esengeli passeport wana erépondre na banorme internationaux te na mikili ebele bakotambola na passeport biométrique na semi biométrique ekotambola nyonso mibale elongo ngai nautaki mobembo wana nabimaki ya passeport semi biométrique ntango natiango kuna na masini etangaki te etangaki lokuta na bango eyali mpo bazwa nzela ya koteka passeport biométrique mingi batia mbongo na mabenga na bango sikoyo lelo mpe okosomba soki nakosala boni
nakosala boni nakoluka mpe misolo na pasi nakosala boni mpo soko naa nango te basi bapesi ndingisa esika nyonso te obima esengeli ozala passeport biométrique eya bokonzi yango te yango tobi lobiko na biso eza mpe kobengana bokonzi oyo so tobengani yango te bowumbu oyo ekoya makasi ya solo mwana mboka nakandisi motunu oso répondre yango mbala ebele na bamedia mosusu na oyo etali forum de paix oyo elekaki na Kasai makanisi na yo eza ndenge nini na oyo etali forum wana elekaki na Kasai wana bakei kosala milulu na bango mpona kolia misolo ya mboka eloko moko ya malonga te nalobi na yo bokosala forum pour la paix bana oyo bakangami baa boloko bokosambisa bango te sika mpe ekoya boni bato baa mitema pasi mitema epasuki mpona bana na bango bakende kolekisa mwa ngonga na bango eloko moko esalama na Kasai eyai te eloko esalama na Kasai eza bokonzi oyo bango moko balingaki te mobulu ebima kobomisa chef coutumier na encore mpo boyebi te ntango akokufa kotia mobulu etia mobulu mpo maponomi ezonga nsima eloko basala yango wana balobi mpe forum ya paix mpe ya développement banda Kabila ayaki bokonzi lelo nde bakoloba développement kananga kuna ya mboka tata na ngai na mama na ngai nakendaka kuna mingi mai te lotiliki te l'hôpital te nsima bino bokoya kokwakola boloba te forum ya développement banda Kabila ye bokonzi mai te eloko bosali te ata soni te omi forum ya développement ya Kasai yengo banda lelo ngonga nyonso Kabila yaki na bokonzi Kasai bekodinda nayebi te sokosoko makuna molili oyebi te kananga esengelaka te ezala kapitale ya Congo oyebi te kananga ezalaka lotiliki te molili soko butu ekoti molili oyoki ngai ya soni po makambo bakosala oya koloba développement ya kananga ya Kasai mboka esekufi mboka esekufi mwana mboka Mike Mukebaye sikoyo selon makanisi na yo na oyo etali plus de 100 jours ya premier ministre Bruno Tshibala nakosenga Tshibala bapoint nini positif asali eloko moko te aye kokuta mboka esekufaki ntango akoya ayeba ete akosala eloko te aye mpo na bomengo na ye aye mpo na yo te aye mpo na ngai te ayebaki yango ntango akoya te bokonzi oyo esi eboma mboka na mwa sanza misato mitano motoba ye akosala wana yango nde ya kobikisa mboka te ayebi aye nzela moko oyo nani oyo moninga na ye alekaki sami badi bako asali sanza misato ntango asisi bafuti ye milioni libwa ya dollar oyo babengi indemnité de sortie ye mpa akozala bafuta ye yaye eloko na kosenga Tshibala soko abundaka ya solo ndenge alobaka te ye azalaki pembeni ya moto mundu ye bakangaka ye na boloko mpona nini mpona ndenge totambolaka le 19 septembre nde bakangaka ye na boloko bakangaka ye moko te bakangaka batata bana bilenge ebele bana boloko te lelo ye babimisi ye na boloko mabimi na boloko bamoni te ekoki te babakisi bapesi ye lifuta bakomisi ye ministre yango ye soko abundaka mpona solo mpona bolingwa ya bayimboka boni ye abimi akomi mokonzi abosani bato baa na boloko oyo bakangaka bango mpona likambo moko na ye akolobela bango te akobimisa bango na boloko te abosani bandeko bakotaka boloko yango na bino yo te aye mpona bomengo na ye soko ayaki mpo na bolingo ya Congo mbele abimisi bana wana boloko mbele ayebisi Kabila abimisani bana wana soko bimisi bango te ngai na kotika bokonzi oyo abosani baninga oyo banyukwamaki na ye oyo bakangamaki na liloba oyo abimisaki na moko abosani bango akozela oyo aye ngonga ekoka bafuta ye mpe misolo akenda kopema me mwana mboka Mike Mukebaye Tshibala akotaki na mission moko ezali ya kobongisa maponomi na kati ya mboka akotaki mpona komisa baprisonnier te toza baréaliste lelo mikolonelo esili te topesa chance tolobi yango ntango bakoba te okoti mpona bokonzi posabo eyi makambo oyo babaka gestion au quotidien makambo ya mikolo nyonso bakokomela yango te makambo akobimisa bato na boloko mpo bato wana basali mabe te mpo so basalaki mabe mbe Tshibala bimi te Tshibala bimi boloko ndenge yebisa ngai yango wana tuna limende ti yango na abi na yo babaka makambo ezanga nzela boni batiki Tshibala
batika lituna linene obimisi Chibala boni ba o musu bakangamaki pona likambo wana kaka moko batike na boloko ndenge tema wande tika likambo wana Chibala yete pona maponomi pona bomengo na ye yo kiteni bakomi koyemba fulani Chibala wana na mendule bakoyemba bango na mendule bakoyemba bango awa eza so bozwi mwa misolo ya matai balanga nzembo bakomi oyemba bino po bopesaka bolongo esika boalaki na lemba molunge bokomi ne bandako apio bakomi oyemba bino yango wana eloko bakendelaka bokonzi ya solo mwana mboka avant tokoma na motuna ya suka lelo totali kuna na este na Uvira ekoyinda bana mboka bakonyokoma ebele bakokoyela na Masasi liloba nini message nini kokotindela bandeko na biso oyo bana kati ya pasi na ngonga bazala na makasi tozali na bango tokokufa na bango tokolela na bango yali bokonzi ya Kabila uta bokonzi oyo eya kimeyaka na mboka te mbali liboso te bana mboka bakufa Uvira Beni Kananga Dibaya bana mboka bakufi ebele baza mote ya makasi tokaboli mawana bango baye bate nzela ya kobika ya bema bokonzi ekende so bokonzi ekei te na biso na bango pasi kosila te tokolela na bango tokobika mpe na bango tosimbana topesa na loboko ebongo totombola kongo ya kimia etonga ya solo tokomi presque na suka ya masolo na biso alelo me tokosisa masolo oyo te sanke totuna motuna oyo ndeko elezeka tunaka tokomi wapi na journal na yo CNews ti lelo ekoyoka na susu te bato oyo batianga motungisi molunge ekomaki obimisi lokasa bake bakangi bato ngabi te ekomi konyokola bato soki bomoi yanga moko nayebi etumba na nga nini amemaka yango oyo ekomi ya kokanga bato bakotenga lokasa yango wana tika ebimaka te avali na ndako nakobundela mboka na nga na ndenge mosusu okobundela mboka na ndenge nyonso ezali loba na yo ya suka te me ya suka tokosengaka message moko mpona bandeko nyonso bakolanda na mikili nyonso bisika yango bazali te batelema bazala na makasi bazala na elikya eloko ekomi pembeni po totonga kongo ya sika matondo mingi ya solo matondo mingi mwana mboka Mike Mokebaye merci na bino banso bolandaka biso na nzela ya singa na nzela internet bisika nyonso bozali na bosani te Paul Job bisika ozali vraiment mes condoléances ya mingi euti na si ya motema obungisi yaya vraiment eza nzela na biso nyonso Jean-Marc Yombo Jean-Marc Mokolompa Mbote Kulutu esika yo ozali Daniela Victor Acerta Roseline Bombo Rachel Kabena Lumbala na Madova la marraine Pinos Kabuya bisika yo ozali toza elongo ezali etumba ya bakongolais tokokena yango ntina suka ndenge Mike Mokeba alobi tokena yango ntina suka totelema biso banso po ete toyeba nde kobikisa mboka na biso Congo so totelemi te nana kosala sur place na biso vraiment conscience na biso efo esala to bomutu ezonga po ete toyeba koretrouve yango na kati na biso tokomi na suka Godé Mbala na Hollande Mama Bibiche na Hollande na Pasteur Sylvain Kanyinda bisika yo ozali toza elongo. Merci mingi.